kaka yote biso stondo kaka bongo bato baza borgé bato na baza balinga baté kuna so biko tanda ko baba uza no délivrer ko takumati papa moi j'ai réussi papa langi o balinga pesa papa so ba pesa mbote ba envoûté papa langa sal apesa mbote liboko na liboko je l'ai réussi to lié na table moko presque pendant une semaine là que vous a chaque jour deux fois par jour jeune mon côté to église et salamate poni kabula bato on a mal interprétation à bato nga na tiko yoka na ngata mukolo mon côté papa langi na cher ou bien na ministère à combat na cher batelemi ba ote ya séparation en kabona famille non au moni tant to te yaka évangile mutu mo bato nyo surtout ba cause à la 1000 personnes 1000 yeba so za na 1000 fidèles ba ozana 1000 mentalité na quatre église 1000 compréhension mutu na mutu ana ndenge na ye azo comprendre na sens na comprendre évangile ça nini ezoteyama nde ye moko so ba décision personnelle papa la nan ate na cher ka bwana na ndeko na yo wana en tout cas wana na yebi so za na mutu amona papa la nga ebisiye ke ka bwana ndeko no aleka a démenti na na te ala na cher te na bi ka bwana ndeko na yo ou bien ça na coulisse parce que ye mo pa na famille est-ce que kabwana ba famille na so ndenge ni ya ko za na ba famille na yo soutenir famille na ye mais ye ayebisa yo o kabwana famille na bandeko na yo ola. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Très heureux pour moi de vous retrouver encore nombreux en train de suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge, Moto Nakibonzambe, Moto Atonda Kibonzambe. Merci beaucoup parce que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre à cette émission. Vous êtes tellement nombreux en train de suivre Congo France, votre site préféré. Merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer. Merci beaucoup à les boss José Didi Pumba. Merci beaucoup à tout le monde qui vraiment Congo France, vous avez confiance dans Congo France. Merci beaucoup dans 0044. Moi si Pembe, maman Nadine Malila. Monté Maya Docteur Abraham Wamoudjulu Motonanzambe. En tout cas, il y a vraiment chose à prendre qui bon Zambé dans Londres. On a Luka Docteur Abraham Wamoudjulu Motonanzambe. Il y a Macho Loborobo. Il y a des gens tout maram tout et fongami na kombo na Yesu. Toujours na kata émission la biso toujours ça la émission pour na ko pesa koloba par rapport ya liwa ya papa olangi wa ute ko tika biso depuis ba date banque belé mercredi jeudi dimanche bon ba date tellement et belé ya on le to betara masolo na pasteur Michel il vraiment qui proche na ye vraiment bandoza na ye trop yim to bima papa olangi bien par rapport à ba rumeur monsieur zobima ba émission ba bazoleka parce que ça va remettre maramna bon ndenge na bon mais ba te belende bazolo bara mabe hein ko to azaki magicien ko to azaki boy toujours ibaté alors le na vie pour la bino proche na vraiment azaki ma proche à papa olangi ba vanda la mesa na si ba photo yo le kana bo mon andi baza ko lia baza partout bon mon a vraiment na to zana pasteur Michel. Bonjour pasteur Michel. Oui bonjour papa. Bonne santé. Non qui m'a ngolo nzambe toujours très bien. Merci beaucoup toujours très bien toujours vraiment mon qui to bétal li solo par rapport à papa olangi yo na papa olangi beaucoup de la rande ni pe isala rande non ngolo nzambe baza ba papa baza ba parents pour na biso ya molimo na musika makasi en tout cas na yebi papa olangi na ministère à combat spirituel souvent tant on a besoin de prière, tu as une chaîne de prière, d'adoration, tu as une kuna pour la prière. C'est ça en plus dans le cadre il y a Aza étant que parrain, il y a un pasteur dans la zone francophone surtout dans cycle Aza parrain francophone dans la zone francophone, il y a un pasteur surtout. Donc c'est à partir de cela que nous passons à la conférence à la francophone na Papolangi, c'est ça le problème. Merci beaucoup mais par rapport à les jeunes où les jeunes à 40 jours on dit pas à CFMC les jeunes à 40 jours les jeunes année bomara batu babi séparation à famille dans la quartier kuna habité yopé au 20 ans ils a rappelé c'est pas ça famille était par rapport à jeunes ko kabula motuté jeune mon côté to église et salamate poni kabula batu au monde a mal interprétation à batu nga na tiko yoka na ngata mukolo mon côté papa langi na cher ou bien na ministère à combat na cher batelemi ba ote ya séparation en kabwana famille non au moni tant to te yaka évangile mutu mo batu nyo surtout ba cause à la 1000 personnes 1000 yeba so za na 1000 fidèles ba ozana 1000 mentalité na quatre église 1000 compréhension
mutu na mutu ana ndenge na ye azo comprendre na sens na comprendre l'évangile ça nini ezote yama jeune mon côté séparé batu ministère combat et séparé famille eza ndenge mutu azo comprendre l'évangile azo recevoir ndenge azo moni la sens ya ndenge mabate matene zo ke na famille na ye ndenge moko zo ba décision personnelle papola nan ate na cher kabwana nan ndeko na yo wana en tout cas wana na yebi so eza na mutu amona papola nga ebisiye ke kabwana ndeko no aleka a démenti nana te ala na cher te na bi kabwana ndeko na yo ou bien ça na coulisse parce que yemo pa na famille est-ce que kabwana ba famille na ye so ndenge ni ya ko za na ba famille na yo soutenir famille na ye mais ye ayebisa yo au kabwana famille na bandeko na yo. Oh la Bible dit on ne se moque pas de Dieu, c'est qu'un homme aura c'est fait quoi. Il dit moi c'est l'homme donne seulement ce qu'on a. So mutu alobi na muté ba kabwana na mutu. Na famille moi kabwana te mais yo akabona famille. C'est pratiquement impossible. Mais quand même to ka ngo belé, to ka ngo belé ce goza au konika ko sambela na église ya maman olangi to okomi kuna na seli fo kabwana na famille na yo fo kabwana mo moko bota na mobali moko boye donc mo ba mo kanga bandoki l'église na kanga bandoki makasi so ba on fait là baza ebé na Congo mingi ba parents na ba sambela l'église c'est vrai ou faux? Non papa, au moins les gens n'aiment pas la vérité. Na ministère combat ba la vérité. Au moins et là que ça actuellement passé na évangile toi na biso. Toi na pourquoi chaque église ils ont une vision, bien un mandat spécifique, une mission spécifique. Zambie appelle ça église l'église. Église l'église. Mais actuellement, le col l'église comme le col à Maïebo. Bah monsieur Bassa l'église contenu, pas si contenu mon à notre travail, na mon en plein, il est pas préféré ça l'église. Vision et ministère à combat, ils allaient pas prêcher délivrance par rapport à la coutume, na lien. Baza na domaine na combat ya ko prêcher délivrance à ba coutume ya balien donc baza wana pona ko enseigner vérité côté ya batu vérité ya parole afin que batu ba na Christ ba recevoir Jésus-Christ comme Seigneur sauveur dans leur vie atangani na vandibu yebisanga moto azoya na église azoya lukanzamba pambola bango mais azana mwasi na sali abali ete ndomona ministère à combat ba yebiso bien que le cause luka délivrance boke luka délivrance mbali bo sami bo se séparane bino mibale mutu mo Bible ezako interdit mutu na basi mibale misato ndenge ni yo ko ya église ndine permettre yo papa za na mwasi no doso bana ndako mais zo za impudicité pour na tiko front ah mais faut que tiko no front to front no front na yo non ils a que papa la ngbono za évangile mutu ya comprendre la vérité que aza deuxième femme papa deuxième femme aux en valeur te aux en valeur OK il fait la cause aux deuxième femme c'est ce qui battait évangile la vérité que aux deuxième femme aux a considéré linga oza la première femme oza na poids ya liboso ndenge droit ya bana nzambe ezabo Bible bible moi si moko pona mbali moko pona nani moi si moko ndeni yoko oza deuxième femme mais on dit que na Congo ba fille na Congo ba mo préférer ki deuxième femme parce que bambibala ba jeune ba la mbongo te ba mo préférer le ba za ba deuxième femme. Non, c'est la pauvreté. Il a un homme un adage mutumo alobi boy. Alobi lelo bana basi belé bazo lukamibalo ba sombele TV. Ba obo ni ba la vision. Oh, TV wana ba osombela yo na mobali wana osombela TV. Loko zo bo mbala vision. Mutu mbala tata na récit TV na osombela pour un jour. O anotala muta vision. Ça le savoir. TV wana zo tshelo na ndako. Eza pour notala mutu yo ana vision ya vie. Pourtant mutu na zo mata ka TV wana nde mutu ba notala ngo o regretter mo. Parce que la ndaki télévision. Bana belo ba OK. Le moni pauvreté à RDC actuellement notre pays est na kati en prise à Satan. Ils ont le pouvoir, il y a pauvreté, il y a ténèbres, ils ont régné ma casse dans RDC actuellement. Ils ont poussé la deuxième femme. Mouto a aidé à l'impudicité, à la deuxième femme, à le ministère à combattre. Parce que le ministère à combattre, c'est une impudicité, c'est une deuxième femme. C'est quoi, oui, maman, jeune à 40 jours. Non, wana mouta iba ko sinon. Na ministère à combattre d'abord so mouta ke, le ministère à combattre dans la branche misato. Ils ont un centre péniel, ils ont occupé côté département ba papa, ils ont un CFMC. Ils ont occupé côté ba maman, ils ont un JCC, jeunesse chrétien combattant du Christ. Ils ont un trois, ils ont union soana et construit et ça le ministère combat spirituel. Et ça a trois, mais ça le ministère combat spirituel. Comment tu vas le bon monsieur Ngande kolanga kenda kuna jeune ka bandika sika jeune en 40 jours pas ceux qui n'ont pas pas ceux qui n'a 4 ceux qui n'a pas au kufa maman va témoigner les belo va ba par rapport à la séparation de la famille, ils ont trop l'église. Maman Mbele va témoigner à ma bé. Il y par rapport. Non, Moutou, tant qu'on va proclamer jeune, exemple, aux autres évoluer dans le cadre du ministère de combat, dans le département, sur le bébé, comme il y a un moment, il y a un gars qui n'a pas enfermé, il faut qu'il y ait une délivrance. C'est qu'au lieu de qu'on a malade,
va proclamer jeûne et prière, va proclamer jeûne et prière. Exemple, jeûne à 7 jours, ou bien jeûne à 21 jours. Et ça dépend de yote. Yo yebi koza na suki. Tant on va programmer jeûne dans ministère. Papa là programmer jeûne wana, bien maman là nous programmer jeûne. Là ba cambino ba neko dirigé na salle na ba fermissement. On va programmer jeûne par rapport ndenge séquence sur ba délivrer sekendaka. L'étape telle ba kota jeûne telle. Tant va programmer jeûne. Yo ndoko lo ba non, ngai na vanda na kota passer na suki. Ce qu'on dit maintenant Monique oza capable pour ya la preuve ya foi. Au défendre kondimana yo na jeune prier yo mo OK ba mo langa biso te kota jeune parce que oza na malade na nzoto obika non ay biso te kondimana yo nem te tingo kota jeune so tango yo ke na jeune wana oza ke OK na loyenge parce que ba to belé ba ke na loyenge o komi kuna a tombé soit maladie et grave a tombé malade ya makasi akufi et ça ba mo langa taboni te et ça ignorance la Bible dit l'ignorance ça tue. L'ignorance, mon peuple est péri parce qu'il manque quoi? La connaissance. Yo osa souki. Ok, kokota jeune. Pourquoi na souki? Mais comment ça sort pour côté jeune? Ce qui va proclamer jeune, yo bi kokota tous indisposés, tous obéis to au pesma ba raison. Au moins la choma mpanzi, ba mon roi yo nous a mis mabe, yo nous a démon. Na église est belé comme bon. Ce qui neti elo mo bi programme bi une église ou ko sala ngote, yene ba mo aza suspect. Non, ils ont c'est au contraire. C'est au contraire, ba choma mpanzi ba mon ba démon de parce que il y a liboso fait ba malade nous sortir à diable. Derrière toutes les maladies, c'est le diable qui règne. Et ça fois na yo ndenge ba programmer jeune na soza kondima ngamo personnellement na auto le canane presque belé il y a malade belé il malade belé moi il y a malade il y a grave na saki entre la vie et la mort na saki na mbete hôpital na tambola hôpital a mini ba muto modike me bangali ma ba docteur ba déclarer que déjà négatif ba docteur so ba tout par chaque lundi ba entourer plus de 40 médecins na Kitambo plus de 40 médecins na Kitambo j'ai fait la preuve de ma foi ba ndena zaboué na génaka ba senganga na généraliste côté mais na génaka ba pesanga inani na côté ya te na teyaka na salika 2-3 mois na ndo te ba tu ba pesanga bi na côté parce que bilobi tu serviras l'Éternel ton Dieu et Dieu fait quoi te guérir tant on a bandi côté ya et vous mettez bandi tambola na no tambola te aujourd'hui je suis en train de marcher et ça grand témoignage pour relancer la bataille tout ba bien côté donc c'est ça ils ont dépendre de la foi personnelle ngai moko na zaki na foi eza conviction na zaki convaincu que ceux qui n'ont sali et le côté n'a pas la guéri malgré rapport médical personnellement n'a rapport médical et je ne pas na mutu ça m'a molangité ça va pas langité ça les zones dit à ba congolais moni congolais to se combattant moni non aux autres émissions nous nous sommes mona aux autres émissions a commencé le jour a commencé le parce que l'émission les a suivi makasi ba vieux OK non ils ont ndenge yo c'est l'émission de mo yebeli au lieu aluka pembeno à apprendre ayeba que secret na yo eza nini ala ndela ndenge ba mail no sala l'émission pour na yeba no sala non c'est ça les congolais mieux va combattre yo à dénigrer yo okweya pour amatana na succès one is œuvre satanique c'est ça le diable parce qu'on a battu nyonso ba loba mabe pour na liwa ya papa Ulangi ba lobi azaki magicien ba lobi azaki mutu ya mabe ba loba kabola ba famille ebele ya Congo ba lobi azaki mutu ya Kabila on doit soutenir Kabila na ba œuvre na ye surtout ba tebele ba loba bongo yo ko loba ni par rapport là non c'est vraiment c'est pratiquement ya loba c'est archi faut moni bible dit les faux témoignages ont été dit toujours des mensonges ils en ont fixé les Isaïe ba faux témoignages moni ko pesa mutu témoignage yo moni congolais azamuta vivato na rimer Congolais linga balobaki baloba za na preuve te Congolais vivra surtout ba Congolais surtout nous les Congolais nous vivons toujours na ba rimer toza toujours na ba musala kanisa tumabe non papa Ulangi nga na ebité na pays nyonso ba homme élevé na dignité ba sera toujours respecté na ba homme d'état atanga na zaboué soki Nzambe amatisinga président de la République azana besoin nanga et nous battre chose na besoin nanga nde mamo akomi ko konzanga non akomi obligé non est-ce que yo soki papa Ulangi akutana président Kabila conseil papa Ulangi apesa Kabila mutaye bien mais il faut penser qu'à Mabé. Non, c'est pratiquement impossible. C'est pratiquement impossible. Pour la Kabola, nous n'était pas on a la immunité makasi. Na yeli bango kala nando ki militaire combat mais année passée nazo ki privilège ya kota nanda kuna bango. Kaka yote biso stondo kaka bongo bato baza borgé bato na baza balinga baté kuna so biko tanda ko ba uzano délivrer ko kota kuna te papa moi j'ai réussi papa Ulangi o balinga pesa papa pesa ba pesa mbote wa goza mvute papa Ulangi sala apesa na mbote liboko na liboko je l'ai réussi to lié na table moko presque pendant une semaine là que nous avons chaque jour deux fois par jour
yoka na bisa témoignage to kuti bango en plein jeûne et prière papa olanga lobi boy alobi parce que tous en jeûne parce que to yambi bino ko état que nos visiteurs automatiquement moi et maman nous sommes obligés ya kolia même table na bino parce que toi la jeûne mais biso to lia na bino à cause de nous ce que yebisanga muta kati jeûne à cause de nous muto wana nde akende biso yo ke jeri pour kufa na nazaka nanga étonné na manda passé musu so ke na ndako na bonso azan jeune en lambata c'est papa toi na jeune yango mi honte lambité mais ye ba servi bino pe ba lien na bino non wa au moins siko différence ali parce que toi la jeune moi to lamba au moins tango keta parce que toi jeune moi to lamba ezate moi to les ate wana za muhimi mais papa olanga yebi keno yamba basal bapaya ba serviteur de Dieu aye il nous a que problème yoka problème ya papa na mama zaka nini au moins na vie atanga soko ndimanga te ondimanga te papa to collaborer no ndeni au moins papa na mama soki olinga bango ondima bango atosambela na ministère combattre mais olingara papa olangi ondima papa olangi ondima mission za mapesi bango quelque chose parce que ça va soutenir yo il y a des églises na RDC où baza soutenir à travers papa na maman ce sont des Congolais ba yebite ba église ebele papa olangi ba soutenir bango na Congo baza il y a un pasteur ça ma place monsieur soit appelé oui baza il a beaucoup de pasteurs azan église ne mat assemblée pe na ministère combat pe papa olangi mamola batindara ba fidèle ba kende na ministère parce que ba lo ba bi ministère ministère eza église la branche ya église eza ministère la branche ya église na tongo aucune église na yo na pourquoi oye adoration olandi ba enseignement ya combat pour la délivrance ya vie na yo moko personnel parce que nous les familles africaines tous en a ba réalité spirituelle et belé les frères tous en a ba idolâtrie et belé les frères ce que ba biloko on a ba réclamation et ça ba réclamation il y a des dans la Bible Gédéon Zambé a ordonné de briser Babikeko. On a besoin de victoire. Il faut pas briser d'abord Bikeko. C'est que bah coutume est vrai. Jamais au cause à la au sein de la Zambie, deux personnes ne peuvent servir 2 mètres à la fois. D'autre part, au sein de la Zambie, na voix mususu au sein de la Bikeko au salamate, même mission en Zambie appelle ça papa na maman langi yango wana. Mutu na mutu ana mandane. Au moins a passé msoate ya fois. Musu aza mutu miracle surnaturel musu aza na atera repentance mutu aza la sanctification bango rôle na bango ba pesi mabati ya combat on a kata combat spirituel so na sanctification de ya omoni c'est difficile pour na mutu tellement le papa la na magicien mais c'est par rapport à quoi kena ministère ya combat o kamate bateyaka kende comment ba adorer Nzambe lelo ba église belé ba zo adorer Nzambe na rythme ministère ya combat et c'est le corbeau yate na rythme ministère ya combat ba ce système d'adoration ya combat spirituel ba zo lelo na RDC tous l'église lelo tous les églises au côté ba on sera buka bikeko buka ba zo wapi tout ça qui na Congo faut te ndimaka ezala qui na surtout la plupart à toi le bleu c'est des pasteurs et biloko on a noté au moins l'église a ba vision boké bozui ya moni ba kena combat ba sala ba kende osala ba repentance parce que ba jouer loko bango ba benga na ngote ba yeko ngote ba yebi ngote mais yango kaka bango na ba te malelo ba fino mais lelo la plupart des églises kende ba programme de l'église na Congo les appartements kende ba Congolais ara 30 jours ya boye 10 jours ya boye 10 jours ya boye 10 jours ya boye na désordre. Merci beaucoup pasteur Michel, nous sommes ici en Afrique du Sud. Pourquoi tant papa Koufaki ba date manque belé ndié ba bombaki date où papa Koufaki par exemple Koufaki lundi mardi ou mercredi sango ma dimanche. Moi personnellement nazaki na kuna na église pa kina zo batuana babi no maboyi pour la information moi mutazo information exacte moi muta filmer exacte pourquoi c'est que bon ata bolo bonza kwa ezaki peka bongo tanga kufaki awa ngazaki wana zaka baboyi na ko filmer te bazo boya pourquoi église wana boya ka information ko pesa information ya luamba la mort. Oui, na ko répondre no ma au moni ministère combat soko zana ministère combat d'abord et le qu'on a ça la conscience ministère on met la discrétion. Discrétion et zaramaka le ministère combat et le wana eza solo wana ebisayo bazana discrétion même entre eux parce que balobi tout le monde est sorcier tout le monde est sorcier y'a pas kanga bandoki y'a ba famille non tout le monde est sorcier par rapport mutra mutalo ayi luka délivrance na yi donc tant luka délivrance c'est que vous a sorcier hein ils a slogan la mission ça on a luka délivrance c'est que na luka nzamba kangolo par rapport à la réalité beaucoup boy y'a omoni bakenda na on voit wana discrétion personnelle so en plus mamo langi sa yebi azalaka injurier bandaka mutu mso azoya ko luka asa le mission pour na afingai ce ko ba lingate
c'est normal. Bon, mais ce qu'on est dans voie normale, aux gens bakambe kulu kutana bana voie normale au sala émission. Papa ba okeyi yo. Les gens abajement c'est belinga na kuti to vana ndako boye na mona journaliste moko sala na chaîne moko ile songo na Congo. Aye au sala émission na kata ba mie na kata ndako. Assemblée na ministère combattre. So pourquoi pas succéder? Assemblée na ministère combattre. Mais yaka lokola mwana oui pourquoi? Parce que andima papa olangi, andima mama olangi. Afinga bango ta osa musala na ye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Continue papa. Oui, azosa musala na ye, nyoso na kimia marmi c'est très bien. Afinga bango te. Osa musala très bien sans problème. OK. Merci beaucoup papa. Nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Habité na batota la osiko na micho na internet, ba rumeur ezebele. Oyo ba qualifier papa ndoki ba qualifier maman église wana na bando ki ba famille ba kabola ba famille. Mot de la fin na batota la osiko. Message no rolo bana bango par rapport à ningi bazuela ka église ya mamolangi. Bon, il y a les bossons à ça, mes condoléances na ministère combat spirituel, et na papa, na maman langue pardon, na pesi ba la famille au langue surtout, na pesi ba surtout, Rachel au langue, na pesi presque ba na surtout, na ministère combat mon na pesi mes condoléances, na combo église chapelle internationale de la foi na RDC, to souhaiter mes condoléances à na ministère combat. Na gina bisa batu boye, et loko bokanisa kana c'est autrement. Nga na moni mambola nga simbi micro aoluba je na santa onction nazaki na bana Pentecôte année passée na Congo nga na célébrer na ministère à combat papola na micro si vous avez le Saint-Esprit au senti ce n'est que les païens ne ba ko le babiloko donc eza au contraire na biloko nyoso batu ba loba rapport na bango nga na participer na bango na ngolo nzambe na lexa na bango pas seulement une semaine. Parce que tout ça qui m'a invité na archbishop de Kawasi tant à voyager à Zongi tout ça qui sont là bango année passée presque na saliba ba tour ya kokota na tambola mituka oyo papa na mama ba tambola kanango ba pesa ki on a service na biso mutu rezo ya biso na hôtel ezo ki notika biso to service salami esili c'est maman langi azo saluer na chaque jour kokutani bonjour papa ça va na bi ça va maman atombo le bo ba pesio à qualifier ni na sorcellerie ni na envoûtement ni na quoi et ça va mauvais témoignage il y a mauvaise histoire surtout nous les Congolais c'est le temps de se convertir peuple congolais to semble quoi to nous semble la terre na bato ba semble bato semble to so ko paraître quand mo passer mon terme to se convertir c'est très important ba congolais to bima na mukolo congolais akoyeba ko soutenir de congolais Congo bongi tant que to za mitema mabe ya boye Congo a toujours un problème. Moi, on a vu ça, les Congolais, ce Congolais a eu conscience, a bon moni sérieusement, a yécoliner ba respecter ba sala ensemble. Et bandi na biso ba sala meto respecter ba ennemi bazali kolo, makamio sona Congo et aux Alabia. Pas pour na mola bazala bien makasi. Fréquenter bango, linga bango pe ndima bango et sili pour négocier très bien pour copier. Atanga na vandia na la célébrité, ndi na vandia. So ndimanga te linganga te, atom macho kiti, toyo kana biso te. Zan ndenge moko na Zambie pas za bongo. C'est ça qu'on a copié ce message. Merci beaucoup. Numéro de téléphone, moi quelqu'un d'autre de votre ouais, numéro de téléphone, on a eu sur votre bande, on a plus 27 78 412 70 80 plus 27 78 412 70 80 Zambie, Apambola Bateau, Apambola Congo France, Apambola Yo, Frère Nick, Apambola Cédric Otazali Kuna. En tout cas, la caméra Zamba Beni Bino Makasi na deuxième fois où il s'y prend en tout cas, Liboko Nzambe et Zalikona Bino na Kombo Somasia. Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Là, c'était le pasteur Michel Nakatambogo. Enfin, ici, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. On aimerait éclaircir par rapport à la rumeur des autres et Tambola. Il y a papa Olangi, en tout cas, nous autres, il y a papa Eva Nakimi, mes condoléances, la famille Olangi, maman Olangi, vraiment. Merci beaucoup, on a besoin de nous Botara, toujours émission Oyo. Merci beaucoup, on a le boss jeudi Pumba. Merci beaucoup. 0044, on a dit Malila, d'autres, Abraham, D'ici là, portez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.